comédie, kuna okozwa baémission, kuna okozwa tele réalité, kuna okozwa makambo nyonso elekaka na mboka, okozwa yango. Oh, continent na biso Afrika, pays na biso RDC, capitale na biso Kinshasa, chaîne na biso Lakande, Couvert TV, tozaka yango moko e, toza yango moko e, yo moto oza na France, il faut s'abonner, yo moto oza na Amerika, il faut s'abonner, yo moto oza na Asie, il faut s'abonner, Afrique et Europe, il faut s'abonner, Amérique s'abonner toujours. Black is beautiful. Sans oublier la pesa mbote na Plamedi Lowenga, commanda, commanda Wiz, commanda Wiz, mwana pota solo solo, vrai parisien, poto poto nde na kati ya France. France yango mpe nini, Bordeaux te, Ngeng te, mais Paris Saint-Germain, Paris à Tongo, naleli vraiment mon frère à moi toujours. Papa Lem. Oui, journaliste. Tomoni mingi, tokaka toujours moi ba biloko moko elekaka na mboka na biso par rapport ya badécouverte meko kotalisa biso par rapport ya baévénement oyo etombaka, parce que na mboka na biso toyala barecherche ebele, toyala barecherche ebele, même si basite touristique tomona mpe eza barecherche. Meko kotalisa biso ngo nano vraiment. En tout cas, merci mingi, merci mingi, parce que nazalaka nalinga baquestion mosusu mpo bato bayeba. Bon, moni nalobaki awa, sur le plan touristique, mboka na biso eza na barichesse ebele. Toza na basite naturel, toza na basite artificiel, toza na basite historique. Bon, par exemple, site historique moko nabetela bino, oyebi bifinga ya bato, injure moko bato balobaka yango, bakasa eza injure, eza injure te. Eza nesi nyongo mpo bato balanda biso mpe bazala. Landa yango bien. Eza na mboka moko, mboka moko eza na ex province orientale, eza ya Haut-Uele. Mboka, territoire yango komona yango Nyangara, Nyangara, territoire de Nyangara. Baoyo bayebi, bayebi, eza na bafrontière vers kokende Basoudan, bakote wana. Donc Nyangara, territoire wana ya Nyangara, Nyangara ezalaki, ezalaki kombo, eza kombo ya motu azalaki chef, chef Nyangara. Bolandanga bien, chef Nyangara. Lelo territoire eza Nyangara. Alors prison na ye ya kuna mpe prison de Nyangara. Prison de Nyangara wana eza site touristique, na cimetière ya fe chef Nyangara eza site touristique historique. Bato bakende kotala yango. Bon, na mboka wana, na mopanzi ya Haut-Uele, koleka Isiro quoi, parce que chef ya Haut-Uele eza Isiro. Bato moko, bavoisin mibale, babanda kokufela limite parcelle, lopango oyo alobi ke yo okoti kote na nga, yo okoti kote na nga. Bakomi kobendana bango mibale. Na présence na bango, homme belge azalaki wana, mondele moko azalaki wana, azoyoka bango. Voilà, maintenant oyo azalaki na raison alobi boye: sur ce, lokola tozoyokana te, tokende epai ya Nyangara akata makambo oyo toza nango. Tokende epai ya Nyangara akata makambo oyo toza nango. Donc tokende epai ya chef Nyangara. Est ce que ozo comprendre nga bien? Nazokoma déjà. Tokende epai ya chef ya mboka wana, chef yango kombo na ye Nyangara, akata nini? Akata problème, donc atrancher. Bon, oyo azalaki na raison te ayoki ndenge wana, po ayebi ke soki bakomi epai ya chef, chef akokondamner ye, na raison te. Solo ya Salongo ozoyoka sikoyo, oyo bayebisi eke tokende kasi epai ya chef Nyangara atrancher biso, ya tomboki: tokende kuna mpona nini? Parce que ntango yoyi koza na raison te, olinga te ke bokende na leta. Ozoyoka, tokende te, nini nini. Mundele atala bi: oh, donc mutu oyo afingi moninga na ye, Nyangara kata. Soki comprendre ndenge eza injure. Ye acomprendre ndenge eza injure, acomprendre ntango oyo alobi tokende epai ya Nyangara akata. Ye kuna atomboki. Ozoyoka? Atomboki mais langue mundele azoyoka te. Ah, ozoyoka? Ozo comprendre? Ozoyoka yango bien. Eh, ozoyoka? Donc problème oyo ebimi ya incompréhension. Ndela comprendre eloko ebimi te, ya comprendre kaka geste. Ya tali kaka geste. Toujours makambo na retard. Nakobetela yo nde histoire ya bato wa okoseka te ocomprendre. Alors, tokende epai ya Nyangara akata. Eh, toke epai ya Nyangara te, toke kuna kwalista toke te. Ah, oyo afingi ye Nyangara kata. Donc, ah, mundele ajuge obanda kofinga bato Nyangara kata. Alors, lelo bofingaka bato Nyangara kata. Nyangara kata ezalaka injure te. Oh. Nyangara kata soki aluka ye so Nyangara kata. Donc, mona yango normal. Tokende epai ya chef Nyangara kata. Papa là, obi ke soki le pas Nyangara kata, même si je n'ai wataka kotomboka mabe. Comment faire? Non! Non, eza simple. Non! So oyebisi nga Nyangara kata nga oyo nayebi réalité historique ya mboka, na comprendre koyebisi ngai nde makambo ya obeteli nga nde lisolo ya Nyangara kata. Ya Soki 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 mpe tocomprendre bien ba Belgique mosusu mpe oyo tofingaka oyo tolobelaka awa ezalaka na nzela napesa eloko mosusu. Mundele parce que TV eza ngonga mbangu mbangu. Mundele ayokuta ba papa na biso ya balokele na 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 nini na territoire moko ya Banalia. Na mai parce que bango ba ba peuple riverain. Baza azo pêcher. Mundele atuni ye kombo ya mai oyo nini? Kombo ya mai oyo nini? Ye pe ayoki mundele te. Akayoka ye, akanisi lokola tango mundele azotuna ye le nom de cette rivière c'est quoi? Ya alobeli mundele Oluimi. Donc Oluimi na kilokele obi oyebi nga. Abi mundele oyebi nga. Mundele ayoki kaka Oluimi akomi mai wana Aruimi. Ti lelo ebale wana kombo nango etikala Aruimi. C'est que la kati ya la grande découverte ya bokoyeba vraiment ebele mama na dati donc na kati ya chaîne oyo donc ya makambo eza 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 ebele tokoyeba ba source ya ba fleuve, ba source ya ba lac, tokoyeba même si ba source ya ba nzela, ba source vraiment eza vraiment ebele. Bandeko na ngai, la grande découverte nde eza makambo. Chaîne oyo ezotalisa bino ba réalité na ba réalité makambo oyo ezoleka toujours. Bobosana te toujours kosabonner toujours, bapartage na mingi kosala vraiment bien. Mwana bino Efrador, tokutani mbala nsima soki tata Nzambe asoki. À suivre. Découverte TV, la grande découverte TV, donc la grande découverte TV, ba fan tout ya Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie, partout dans le monde. Nasengi bo s'abonner toujours, s'abonner na la grande découverte TV, kuna kozwa ba comédie, kuna kozwa ba émission, kuna kozwa télé-réalité, kuna kozwa makambo nyonso elekaka na mboka, okozwa yango. Oh, continent na biso Afrika, pays na biso RDC, capitale na biso Kinshasa, chaîne na biso la grande Couvert TV. Tozaka yango moko e, toza yango moko e, yo moto oza na France, il faut s'abonner, yo moto oza na Amerika, il faut s'abonner, yo moto oza na Asie, il faut s'abonner, Afrique et Europe, il faut s'abonner, Amérique s'abonner, toujours. Black is beautiful.